www.bongodialogue.com. Bana poto na pesi bino ba mote na bino makasi bino ba tubolanda kabiso bolinga kabiso botala ka emission na biso mingi na pesi bino ba mote na bino bato balinga kanadege mujinga mama popo ngayoli susu na pesi vina nga vien nga dida mbongo na pesi bino ba mote na o makasi changer a phoenix na epe na boutique na biso awa to lexa emission na biso mingi ana kata boutique awa planet kadi yango pe na pesi france ngembe moi si kitoko moi so ale ki monganza ne lengi ate upsala nga kitoko makasi boy point na lelo fort na pesi balandi na biso bolanda ka biso na pesi bino mbote na bino makasi po tala kaka nga pe na lingala nga bino ti nga bino makasi po bolanda ka biso botika ka biso te bozala na sima mikongo na biso na pesi bino ba mbote na bino Aisha Lens na pesi yo mbote nde kurangai na kacha Phoenix na kacha bon marché ezande yonde moi satonda moi si mwindu tala kakayo yango bandeko bolanda biso lelo nanzo lobela si propre ba mama bozala kana ba dry ya mbetu na bino ndenge nini soin ya bino ya ndaku ezala ka ndenge nini nzoto no ya kosukola osukola ka ndenge nini eske ozala ka propre makasi na kati ya nzoto na yo ou bien ozala ka propre te eske osalela ka kisi nini po otya na katika cha makolo na ozala propre bona ebite na oloba na bino bozo landa ngai mutu ndeti nga na deji na bandina ona ngai moko mutu na ole ka na emission bozo talanga ngale na la mukaka na tongo na ndaku na ngai eloko liboso na banda kokomba libanda na ngai na sisi kokomba libanda na kochi na ndaku na nga na bongisi ndaku mobali na ngale ka kotelema nazolo babongo nazopesa idee emission na biso naza mwasi alibala te na bala nanu te nazopesa idee nde nde nini mwasi azalaka na ndaku na ye ndenge nini mwasi afandaka na mobali na ye yango nazopesa idee wana nalobi ndeti nga nde naza bwena kokofanda na bongisi libanda na nga na koti na ndaku na bongisi mbetu na nga na tandi dra na nga bien na soigne yango bien na soki eza dra pembe na kotanda mwa dessin na nga ya mbetu na sali soki naza na sheri na nga ayeko talanga akuta propre leur nan so si sa makamanda kuna nga avana kende wenze na ngai pona sala wenze na ya kolamba na kokota douche na sukoli na bongisi nzoto na nga bien na soigne sa makolo na nga bien na sukoli libolo na nga bien na sukoli ntela musomba na nga bien na sukoli sali peka na nga bien pona ebi kele mususu bebe chéri na nga akokoya ayekota na nga akutinga deja na za propre po eza na mibali mususu oza na kati ya cuisine akolando ti na kati ya cuisine po bo passer ba rapport mais là on a déjà dans sa propre mbale nga kutimbe tu propre akutinga sa makolo nga na za propre akutinga na za propre na nion surtout na za nga propre et que c'est pelisa mbale na ngai akolala nga bien akosala pe o eza posa na e asala yango na lobi na ba mama erio za na ndaku eza na ndaku no moko eza loza na ndaku a libala osala ka propre na ondenge nini est-ce que yo bongisaka mbetu na yo yo soanya ka biloko ndaku no eza la bien kaleso ya papa est-ce o soigne kango kilo cha papa sukola kango pantola papa sengle ya mobali nao ekoma chocolat oyebi atande basukola ka elamba mobali note oyebi atande basukola senga mobali note mais vraiment so ala muki na tongo ava abi malibanda akombi libanda na ye asali makambu ne nyonso akokota na kata chambre na ye abando pona bilamba mobali na ye oyeza salite mobali na ngai sengle o a etoboki yango te oche pembeni mobali na nga elamba o eza salite tika na bongisa ngona chango pembeni mwasi ko aza mwasi akosala bongo lako si so bongisa est-ce que mobali na lata bakale soit pembe o soigne bakale soit mobali na yo est-ce que on nettoie kango bien o sala ka makambu oyo ke mwa sindenge na ndako libala asalaka yango zo mona ba papier bele bazo bima na balabala po nini mwa si na ndako za propreté o za salité o za propreté o yebindenge o soigne ka ndako noté o yebindenge o sukola ke lamba mobali noté o yebindenge nini ya ko sala te mais mwa si normalement il faut za la propre ce qui tongo etani o nettoie bakale soit mobali na yo o sukoli ba nga mobali na yo oponeli mobali no bilamba oya kolato ebike mobali na ngazo ke musala na sala nde nini ozu bilamba mobali no poni o repasere o tiere so ezala princing o ke na princing ozu bilamba mobali na o tiere likola mbetu mobali na sukoli eske yo pakola mwasi no mobali no mafuta yo pakola mobali no mafuta te ya ngwana na opesa bino bambote na bino makasi tala kaka na linga bino mingi na pesi Francine Ngembe
yo pardon na koti kote na peso ba bizu na oya makasi na otali sabande kona biso ndenge nini bazala ka ndenge nini kozala propre na ndaku ndeni ya kocha mobali no soin obongisaka mbetu na yo pwezana basi misusu balala kala mbetu mbetu oya zo lala et dre ou mela dre sala ka un mois. Comment que yo mwasi ozola la na dran dran mbeto kendo sala un mois nandeni soki to tanga ba microbe wana tu ezoya hein si makambwana nyonso microbe ela ya ka bongo to bandi na dran to bandi na caleçon to bandi na singlet ban kunza no kutu ya katikati makolo no okata ka note oyebi dete okata ngote caleçon na yo ya katikati makolo no ezo pola mai eza mai te otoki eza mai ya libolo nde mutu ezo bimisa mai bongo mama c'est la propre mama soigne nzuto na yo l'air dresa salité yo longoli bilambo tikali ni o matili kolambe tu obandi ko sala obandi ko caresser papa bozali kolambe tu mais dresa salité audace ya solo wana audace ya solo drana dreso bimisa solo papa okoko supporter te ba salité na biso microbe kota na ba poil na biso ya nzoto soki ba poil na yo ya nzoto eza poelele eloko laleli eza salité ba pousser wana kota na biso na ba poil ya nzoto ezo benda microbe ya moto zo benga ngo microbe ya mozo mona la kozo matana mbetu na papa papa koti asala yo ale akuti eloko mombwe na katikati makolo na kale soku to komansa na kale so 3 jours osko la nou kale sote mais na yebi ke moi ça changer kale son chaque jour moi ça changer kale son chaque jour faut ko changer kale son na yo il faut ko bongisa mobile no pe il faut a changer kale son oyebo inanda ku atoke nanda ko mobile no ko tala moi petit chéri na yo o komi nanda ko mobile no kuti salité obimisi basani obimisi bilambane o kombi ndaku obongisi ndaku obongisi dran dran wana kuti likola mbetu olongoli yango ozui dran mususu o changer le ozo bongisa mbetu bongo obongisi po yebike le ozo sesa makambo ya bino mbale no bo siba kaka pongande na sabo soko tala na ko tala mobile na ngai na bongisi dran na bongisi mbetu mobile soko kuti mbetu propre epe sa kapo sa rosiba pole razo kango na nzoto bo pesa la babisi bo bwa kama na mbeto mais ce ko so ko ti drango solo yo mo solo mba solo eza na sens te eza bien te yo mo si o kendo lumba solo la nzoto yo mo si nda kuno so muta ko ti bo solo makasi mutu mo yako kala kata nda kuno eza te est ce que yo za la ka propre na nda kuna yo yo soanya ka nzoto na yo yo sukola ka nzoto na yo est-ce mobali no soka monio akosepela mwasi na ngai na kotie propre mwasi na ngama sasamba na e akati mwasi na ngasa makolone bankunza ezate est-ce otombola ka makata mobali no kata ngo bankunza est-ce mobali no kuna na katikati ya makola ko mazamba te microbe wana nyonso tozo sangisa eza microbe mobali bankunza kata kate bankunze tonde na sama peka mobala tokaka chaleur wana na sama peka deja azotoka katikati ya mobala makolo azotoka mwasi yo moko kale sokutu osukola na yote onika ka kale sante oyebi dato changea drano likolambe tute drano likolambe te esa la 3 jours 4 jours mais toyebi soki mobalo lali likolambe tu na mwasi mwasi atelemi fa changer drap point mais jour pole esa mi bay msule ba pasa ba rapport ba maya makidi na bango ekwe ya kanadra est-ce que yo mwasi le papa si baka yo ma ekwe ya kanadra te po ma ile rezo kwe ya nadra soki ma iwane kauki ebenda ka solo ma iwana soki kauki ebenda ka solo est-ce que ma ekwe ya kanadra te mobali na yo la razo si ba yo azo sentir propre na katikati ya libolo na yo est-ce que libolo ne za propre akokuta salite te ya kaleso na katikati ya libolo na yo est-ce que mbetu no wana ozana bakintie kwa tena mbetu bakintie kwa zana mbetu te oswanya kanda kuna yo o traitant nda kuno propre o tsaka bakisi na nda ku opangusaka nda kuno ndeni propre nda kuna o ezandenge nini tozo lo bela sur microbe e yaka na bandenge bele microbe e yaka na ndenge oyo ya nzoto na yo kosukola nzoto na yo kosukola bilamba na yo valizo tsaka bilamba ba misusu ebota ba toi de régner et comme salité la mbezo bi manaka cha valise za solo lokwa sola ba kintie kwa est-ce que au contrôle kango au sala kango au zwaka soin nango ba mama bozola ndangai
nga mwana na bino, nga ndeko na bino, nga chéri na bino, tala kaka. Bino nde boza. Miango na opesa bandeko na ngo bolanda nga na pesi bino mbote makasi, na pesi Aisha Lensi risusu mbote, na pesi Francine Ngembe mbote na yo. Oeza mouma na biso to opese la to zoloba ndenge ni mwasa ko sala propre ndenge nini ako sala makam na kacha ndako alibala na ye eske mwasa sala microbité grand oya lale la ka eza ndenge nini ozome ma microbe o uti na microbe pa na bino oye na ngo pesi mwana mobala batu mwana mobali wana memi pa ke opesa lisuli kangu mususu tozo tambola kaka na microbe wana tozo tambola microbe wana kisi kuto melaka oyebite o sala so komedane oyebe atate kisi na komela ya microbe ba mama microbe microbe bo soane ba microbe katikati ya masasa mbara bino bo soane microbe ya mabolo na bino libolo kute koma ko bima solo lokola nakolo ba mpuku ata poli mpuku soka poli apesa ka solo bo yo mutu na na libolo na yo obi masola bongo oza muta kokufa sukola ka libolo no bien traita kango maya malili kako sukoli sa makolo nao eza deja kisi eza deja kisi eza deja kisi botika koza salite mikrobe zo bebisa mikrobe zo kanga basi mabota mikrobe zo kanga mibali mabota Nicolas microbe yo kanse microbe kande ngotambo na nzela boy oki solo microbe ngwana te microbe zo na bilambo biso tozo lata na ba single na biso na ba caleçon na biso na ba soutien na biso yo soutien sala santa to motombele o changer ka note soko bwa ke ngona mae bale awa bambisi nyoso ba kufiti mwindu solo propre ezayote mobali chaque jour aussi bakana kana mobali yo ka kaka solo solo kaka changer pe comportement nan changer penza changer ponde ngozana mobali no ndenge bozo si bana mobali azo sepela na ngote ngana comme lokola mobala ba mama na o sepela na ngate na solo nao ezo changa na o kokate ezo changa malalaise na o kokana ngate solo no wana na o kokana ngote po solo wana ezo kota ngati na matoi tina zolo sola lipeka mwasi e sala ka pema et ça la rapema mais ce qui est tongo au sali 3 jours moins li peka na yo e boti bambika e boti banini au suit bikrazo au kati gilette au traser ma peka na yo au rosala bien mi bali mso solane li kwambe tu bwe au tombo li peka bwe na sola dra salité na sola li peka no obo mi mona mobala batuti akufiti pour solo na kokokote le matin solo wana kokokate ayeli suna kata libolo na ona zolo sutu bango pe bakota kala munoko na zolo na misu nyoso ekenda misu ezobenda solo zolo ezobenda solo munoko kune zobe ebenda maya pembe ya libolo ya solo obomi akufi jour ezabo okuta papa kuna na katikati ya makola mwasi akufi munoko bande kanga makipwani mbebone evimbi na salite ya mama salite na yo oswa no libolo no biente papa pour comme propre ça na yo mwasi e utaka na mwasi tobenga kaba mibali bazaba bébé pona nini bazaba bébé il faut to la sakabango makambu ezate bango ba ndola ksabiso bango te bango ba ko la ksabiso makambu te po boyebi na bino elo mo côté bozo sale lo côté ozo yebe lo côté elo ko nini oyo zo sala olamuki kana tongo yewana songi songi bosa porte ba tu ndaku no salité eh nsambe na ngai libolo no solo ofene kiti bole ko telemi bwe banzinti balandi dikola kiti bazale bazale bele baze bele ase bele boza la propre bosuko la mabolo na bino bosuko la bilamba na bino olata ka kale so couleur nini oza propre na ndenge nini est-ce que soanya ka joto no bien o soanya njoto no bien oza na microbité na zolo bana bino ba mama o bozo tala nga bozo landa nga na zolo bana bino ba ventre les réseaux sala passe eza microbe yo traita ka microbe no na kisi nini yo soanya njoto no ndenge nini sukola ka drambe tu na yo sukola ka bilamba na okotika ke lamba pe 1 mois 2 mois te salité eza bien te o lata nene po basi msusu kale so bwa kina sa mbetu te akoma ko somba nini oyo bilamba katikati ba kintendi abaki ngo na sa makolo soki bute ko kanyonga abwaki ngona kacha zamba abwaki ngobo so nyaka nzoto no bebo yebi ndeye bo sala ka banzoto la binote buswa mayele nango bo tala kabiso ndenge tozolo ba pobozwa ka mayele bozwa mayele penja ba mama tozolo bela mingi ka ba mama po be mobali aza bebe
mobali akoya pa non salité yo sukoli akomi propre obongisi o sukoli kalesone o sukoli senglene moi dra na epe propre changer ka ba dra bando kanga mana dra chocolat ya mwindu na mbeto tandaka te oyebi dra pembe ndenge zalaka te eloko wana boyebite yango na opesa bino bato bolanda biso mbote na lingaka bino mingi bolemba ngai te naza mwana bino botala ka bemission makasi po eza emission na bino topese la po na bino na pesi Francine Ngembe mbote nao ezanga mwana nao mujinga mama popo nao pesa la bino boyo kati hey, Francine Ngembe nao ke lengi makasi na mama oyo nao kokana ngai te na ningako bondela nga mama opesa ba bizu.